Batondo bandeko balandi ya emission Bayindo Bola Muka. Mboto mabota mabino, mbote na bandeko yonso, bomese Nikolanda Biso, awa na République démocratique ya Congo, na Vuva mon télévision bien sûr. Mbote pe na bino bandeko yonso, boebi bongo, Kolanda Biso na libanda ya mboka nantile internet, ba mwangisi Vuva mon télévision. Tango yonso toko yaka liboso na bino, tomese Nikolo Bato yaka beko zongi sa conscience. Yabato na nzoto yabato po utamwa ntango moindo aze kotambula na kozanga conscience. Yango moindo alei na fulu, yango moindo alati na basuvatoma ya tombola. Na mokuse moindo mobola ya yambonzo kande ye motafandi na mabele ye tonda nkita. Talantina nesongi anzila mfu mokuzu kia mzala mpanda na ngola. Baye ilisusu bongo kokoba misala ya 1921. Po nini te bangunza kati na religion africaine vutuka baye ilisusu bongo kozongisa. Moindo na esika bungela talantina manaka ye kobyange makabongo Bayindo Bola Muka. Tokoliki ya ndenge touti koloba na motu ya masolo na biso. Biso liboso na bino ezalaka beko luka kozongisa conscience. Mosala ye monene bapesi nesongi anzila fumukuzu kia mzala mpanda na ngola. Ya kotangisa Bayindo. Yango biso toko releye, yango biso toko tindika na ba manaka ye tokole kaka. Liboso na bino. Motu ya masolo na biso to sujet na biso ya lelo to lingi na ino to lobela banti valeur. Banti valeur o lelo ekoma lokwa ba valeur na mboka na biso bayi. Moindo ya lelo to lobaka yango na bamanaka yonso to kosalaka observateur ya mokili. Moindo ya lelo esalelo ya mokili. Moindo ya lelo instrument ya mokili. Me bayebisi biso loposo pembe nda kumbela Bayindo civilisation. Soko kosola galero moto kosoli poto to kutana kina lo poso pembe nako seka yoka bakoko ya biso bayiba iko seka te to yekoli ko seka tango to kutani na mondele mpo bangonde bakumbeli biso yonso soko christianisme yate Afrika ze sanzambe ata to agina mopepe ata to agina na bibale ata to alaki na banzete fertilité ya mabele mapamboli yonso to agina ngome to aka sanzambe moto wana moindo wana balobia zalaki sanzambe il fallait ki to silati na 1485 po baye la biso nzambe moko na basanduku. Mesika ou atolobi, lelo toko ba surbanti valeur. Oyo lelo komi lo kwa ba valeur. Namboka ya ben conscient. Namokili ya ben conscient. Moindo wana, oyo balobaki na biso sans nzambe, tozalaka na nzambe te. Moindo wana non civilisé, selon. Pour lelo elite intellectuelle, nde baze ko prone. Moindo wana azalaki bolumbu ayebaki tina ya elambate sans elambate. Moindo wana azalaki kolate corse d'arbre poso ya nzete. Me kaka moindo wana oyo balobi azalaki sans nzambe azalaki non civilisé. Moindo wana ye wana tongaka ba pyramide d'Egypte. Moindo wana ye wana salaka ba char de combat. Moindo wana ye wana tumbaka azwaka mabela tumbie sali ebende sali cuivre sali milunga ba bracelet. Moindo wana non civilisé sans nzambe
ye wana moindo. Première grande puissance mondiale. Moindo wana sansambe, non civilisé selon. Oh le posopemba tangi sa baindo, pa gravana sorvo ya baindo. Moindo wana fandi sa ba dynastie, moindo wana fandi sa ba. Ba royaume na ye contrôlé, dirigé complètement, totalement. Mais balobi a zéné non civilisé, balobi moindo wana zéné na bagage hôtel, moindo wana zalaki et l'okote. Et sengelaki, l'oposo pemba ya po moindo wana a joa sens. Moindo linga kakate balé. A salaki boato. To ebi sakabino, boato basala kango na nzete ya mangolote, na nzete ya avokate, doke zena na nzete spesial bako sale laka boato. Nzete wana, loposo pembe tenda tangi sa kiango moindo. A imite li bata, likolo ya mai akeko sala boato, wana koko ya moindo. A salaki na besoin ya communication, il faut se communiquer. Basali lokole. Wana na ba siècle nini avant monsieur Kao aya komona mbushira fleuve Congo na lokole wana ba signifie sokoto beti oyo wana ze renyo e bilenge kulu kuku kulu kuku wana elobi tanto masolo ya bakulutu koro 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 wana sango ya mkufa. Ba signifier, ba personnaliser ba sonnerie. Angaye. Moindo wana yoka ze non civilisé. Moindo ayebaka kwa mbome ba nzoto. Yango bo kuti, tel aloto kuti ba nzoto ya ba pharaon. Wana yoka soi disant moindo wana non civilisé. Moindo yeba ki ko transforme or asali ba verre ya komelela mai ya bakonzi to yeba ki ko transforme ba ivoire ba sali ba perle ya basi mibali yoka moindo wana non civilisé azanga bonzambe moindo wana misalela ki biebiswa zena biango posa. Après 1485, il y a un mois de Yanzambe, il y a un bota de Zemie Kota na Molimo, to y na monoko na matoi, na lidusuni ni Zemie Kota la. Mais si bi, batango bilekeli, lokwa ba Zemie Bato, na kokota nango koti na mystique, poze Yanzambe. Alouli mwasi ya bato, atindi soko Angelu Gabriela kenda kouti ya Eli Toyi e Salemi. Mwasi angopa mwona mobali te mandimi. Yoka kutana pena mobali ta komi na Zemi. Zemi yango kokeko sala 4 jours pour e sala différence. Loko le kota ki na différence, il fallait continuer ko évoluer na différence. Mais curieusement e koti na molimo, e komi kolanda principe ya ba Zemi ya Mosuni. Zemi ya mari, tokolike salaka 9 mwa lukwa ba zemi ya bato. Ayoki pasi ya kobota lukwa ba zemi ya bato batiaka. Meye nzambe, po ninyo salaki mistike te, maria sutuka mwana miboteli te, wana sika wa ebandeli ya bozoba, alienation. Esika moindo, babandiko longola ye servo. Babandiko bimisa ye molimo ya konsyon. Babandi ko faire accepter yé de n'importe quoi. Moto mo kote akokia mona nzambe soko leki na mwana wana te. Me ba Abraham ba Noé ba leka kape par mwana yangota. En quoi baze ba tinda mi nzambe. Yoka soko yende maître. Bato yonso mokili mobimba ifele ka par yé.
moindo ya tango wana bande ko balandi to lobaka bolanda kabiso sans tendance et sans parti pris moindo ya tango wana sima ya koyamba bonzambe wana importe moindo wana komi motali ya mukili observateur poalia il faut baler ça y est sonité loso et outaka Pakistan et outaka Inde et outaka soko Liban et outaka soko Chine et outaka Japon j'empoisonne na trois quarts ya bibale ya mai soko alonaka alonaka même na ba pakebo te bango wana baze ko tinde la biso bilei mais moindo yambo oyo balobi moindo wana non civilisé sans spiritualité yoka bango batangisi ndenge wana moindo wana liaka ajwaka bilei wapi amisalelaka biebiso zina byango posa awa soi disant to yambi mwana semoko awa soi disant to yambi soko ye Jésus soko Emmanuel soko kombo nini tokoloba moindo poaloba il faut bala ki sale lolenge ya koloba pomela il faut ba yela yeo ya komela ba sale la yo ya komela ena kolesa moindo na komelisa moindo na kolakisa moindo yo al ndenga koloba ndenga kosekela ndenga kotambolela ba détruire kozala ya baindo ba détruire kozala ya baindo molimo ya conscient ba difficulté n'inspira ka moto nako kela tonako mibongisa poye ba ko affronter mikakatano to bankoko so yeze ko zingela ye yango yeze ko sala bo komi na probleme cancer komi ko tungisa bino mingi tango bo fandeli yango nde bato ya mayele banganga buka ba kokota poya ko luka solution poya ko bunda na cancer ba posa nde sali ba invention to kokela na moki bo komi na posa ya eloko boye bo bunde nango bo du solution bwato ekolaki pona bibale ya makasi mwe bo tambola contre courant alité te malembe ba moteur bandiko yato kena ba bato a voile a vapeur malembe position ba posa nde ezeko kolisi moindo zalaka na ba posa makola kata evolue akate nalingi to différencier moindo yo yambo loposo pemba ya nanzambe na ina sanduku na moindo oyo tango loposo pembe akumbi nzambe na ye na sanduku mwasi moindo na tango wana azalaki temple du bonheur azalaki récipient ya bénédiction mwasi ya moindo azalaki socle ya développement mwasi azalaki force contrepoids ya mobali na molimo pe na mosuni mwasi wana yambo loposo pembe akumba nzambe na sanduku mwasi wana avivaka bonheur na mokili mwasi wana ebaka bondumba te bankoko ya biso baebaka bondumba te mwasi wana za kokenda ko découvrir mobali na ndako ya libala a passer bomo ina ye mobimba mwasi wana zalaka naturel artificiel te mwasi wana yebaka kosala pona développement tango bopesaka masese mwasi atongaka mboka te wana mwasi ya mondele wana mwasi ya loposo pembe to basi ya lelo baplakaka manzaka epai na biso baindo tozali na basi oyo batonga bamboka me bomonaka ndenge totandaka boboyaka na bamilulu ya
ya religion africaine bo monaka bo yeba masolo ya basi antine pa ya baindo banengwa nzinga ba yaki mpa vita banengwa mafuta baze mike tukusisa kutanga tena manaka iye basala kama usala yambolo poso pembe akumba nzambe na sanduku rospe epa ya baindo ezalaki eloko moko tukoloba ine c'est-à-dire moto abota makana botosi transmission ya pouvoir ezalaki direct rospe ya bokonzi pe ya bakonzi ezalaki ezaleli baindo babota makana yango yambolo poso pemba ya bilenge bazalaka bavagabonte bashege balaka te société kangaka bana bandoki te mboka na mboka etambolaka boelingi tata akeli likolo na se loposo pemba ye akumbi soi-disant civilisation na soi-disant civilisation moins ya komi instrument sexuel na mokili ya Josi moins ya komi artificiel nyonso pa ya moins ya artificiel aleki omoni tolo etonda wana batia ba plastique na kati aleki osi maze ko denda batia ba plastique na kati bayembeli bino mwana mondele suki elala badwi na basuki ya bato bakufa na basuki ya bato basala sacrifice baye batibino na motu moindo akoma kolata bosoto ya baloposo mosusu tango tolobaka moindo alataka mikadi ya tombola toyebite soko bokendaka na grandeur wana toyebite soko bokomaka esika tolingaka totalisa baindo nivo nini ba chosifia moto moindo. A suppose que yiko tala mama na yo, ok yiko tala tata na yo, quelque part, olongo kabwana na bango, ok yiko rendre bango visite, ok yiko kuta voisine, apesa mama na yo, to tata na yo, mokadi na ye, to mikadi na ye alata, a sokola to, a sokola ta pakoni malasi, apesi ba paro na yo, yo mwana na lolendo, yo mwana na bonzenga, oye iko kuta ndenge wana, baze ko pesa baparana yo, mika di balata. Reaction na yo kwa wala ndenge ni. Mete, lukwa to sumbi yango na tombole komi normal. Wana moindo ya tango, ba memela ye bonzambe na sandu. Lelo ba anti valeur bandi ko koma bongo ba valeur. Bato ba komi ko confondre rigueur na insolence. Aza insolent alobi aza na rigueur. Vérité na impolitesse. Aza ko manque bato du respect alobi ngana ka na ka mota ba vérité. Bon, tu valeur au bandit que je suis. Mobali ya succès, mobali ya makasi, mobali ya valeur. Oya bimakana basi e bela sakaneraka. Basi pamba pamba. Na mokili ya ben conscient. Mokili ya ba meman zambe na sanduku. Yango wana. Mokili ya baïto. Bon, observe bilenge mibali. So ba fandi entre bango. Ma solo nini bako beta. Ba bandina ma solo ya bagoligoso. Soko bako sisa ma solo bagoligoso. Ba keina ma solo ya milangwa. Soko ba sisi ma solo ya milangwa. Ba keina ma solo ya kolata. Fa mission bomo ya batwe sili. Yango trobaka. Ba rezima jenese ya baindo. Na trois temps. Manger, baiser et boire. Fin mission. Moto ebite tina nini ya ela na mokili.
Metolobi moindo yambo bakumbela nzambe na sanduku azala ki sacré. Moindo wana zeko tambola kolande l'évolution ya mokili. Naze na posa na se communiquer. Aluki instrument de communication. Naze na besoin na se déplacer. Aluki instrument ya déplacement. Lelo bazeko tangisa baindo Afrique moko plus sage que Afrique moko intellectuel. Intelligence bati yango domaine réservé na bangolo poso pembe. Na sagesse et seka bazali si Afrique. Ça dit bankoko yabiso bazali beko beta masapo, sambolezo maina sanza. Wana nde baindo. Na sagesse yango bomoni basi baboti saka epai na biso ba sage femme o batange epai na bango ba aide à coucher, c'est-à-dire bango nde batangi. Mais moindo wana balobi alaki non civilisé, azalaki sans bon nzambe, azalaki sans bagage intellectuel. Na tangu wana ba mort ne ba alaki lokwa lelote. Na tango wana basi baze ko bota na césarienne lokwa lelote. Po nini? Tolma moyindo wana zalaki tous avancés, mayele. Rien que na respiration ya mwasi, baze ko eba positionnement ya mwana na libumu. Rien que na période ya grossesse ya mwasi, baze ko observer babi mwano ya fandi mabe. Mwano ya komi ko kenda monene na kati ya libumu. Bako changer régime alimentaire. Il y a moisi à zem. Biloko yonso kokie sa, mwana monene na libu mwa koli a lisoute. A komi koli a biloko yoko facilite, neson si ya mwana na voix basse. Te, intervention za lakate. Wana moindo wana samba kumbela yin zambe na sanduku. Me leloto ye iba meman zambe na sanduku. En dehors de Jezi, il n'y a point la vie. Me ba indo, na kati ya Jezi nde ba perdre la vie. Na kati na kombo na Yesu, nde ba indo ba perdre bo moi. Ba komi bo observateur ya mokili. Sans valeur. Mboka ya ba anti valeur. Na ba vni, oze ko tambola, basi ba tandami. Papo matapunda te. Cheval ango ko tala, nano mona cheval ete na vyoze ko luka cheval ete. Yende cheval. Angai. Yende punda. Yende punda. Moi, c'est à Moindo. Oyo Tolobia, c'est là qui socle du développement. Récipient et bénédiction. La femme africaine. Tu es bisa Gabino. Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Eza ya biso baindo. Moi, c'est Moindo. Yemota, c'est là qui éducatrice ya nation. Lelo kombo ya Yesu ye bato moko batambola kana mukanda moko na sia masasa mba elata solo ya masasa mba bango wane je supposé batambola kana nzambe me totala mokili lelo esika to komi bon ti valeur tambola na réseaux sociaux bilenge bakoma ko kufa koleka bakulutu te na tango wana bankoko ya biso ba ba vivaka bile komisa to ya moto na kati ya mokili e bandeli kibolenge bokoli jeunesse na ye bokokisi bompaka bankoko bakomi kolela tata mikolo ekoki na fandi na mokili na kenda kopema nzoto ya mosunyele mbi c'était ça yango wana boindo. Tango wana balobaki qu'un vieux africain meurt, c'est toute une bibliothèque qui disparaisse. Moindo ya tango wana azeko sila bokasi na monsuni na nzoto mazeko koma makasi très puissant na cerveau pe na maloba. Yango moni bilenge na tango wana ebike tata botingai na tango moko na ako perdre bokasi nga mwana na kokina beta ye. Mais na ko beta ite po perdre makasi sur le plan physique.
ma komi makasi sur le plan mental et a komi na pouvoir makasi na liloba soko ko beta moboti na yo lelo soko ko bot ko beta mokolo lelo ozubila ke li abo moyi mobimba po abungisi makasi ya nzoto mabakisi makasi na liloba c'était ça transmission directe ya savoir ya connaissance wana yambo bakumba garçon wana ya nzoto mikie na mokanda na ye lelo bilenge baze ko kufa koleka bakulutu bato bakola ka lisute so motale ki 60 ans il faut asala témoignage moyen de vie à bafricain sont pratiquement 50 ans yoka to yambaki nzambe ya mapamboli yoka nous serons la tête et non la queue tokozala motu kasi mokila te meto mituna lelo afrique na ba continent yonso toze mutu to mokila tokwala ba défis kasi ba défis te to mituna lelo République démocratique ya Congo en particulier Afrique en général toze ba défis to ba défis botala ndenge ba dirigeants ya Afrique ba tambolaka partout en Europe partout en Amérique bisika na bisika tinazi po ya kokenda koluka bisika ya ko de famille solo continent le plus riche du monde en général Afrique en particulier République démocratique ya Congo pays le plus riche du monde mais deuxième pays le plus pauvre après Yémen et kenda kanga droit au cœur tango na lobaka loko na corruption kutu bati abiso premier pays na corruption bon ti valeur le komi ba valeur moi suis azeko bangisa bato na njonga njinga na ye moi suis abimaka na buto azongilo bina tongo azongine bele ya misolo lelo pédérastie et Dieu est si que pas ya baindo lelo pédophilie et Dieu est si que pas ya baindo baindo ba komi ba pédéraste et bandi ko Dieu sika anti valeur te asaka pédette mobali moka fandi au milieu de 4 5 filles te c'est normal ba imposer biso les anti valeurs c'est normal. C'est normal. Ba lesbienne, ba juive sika, espace. Te, yazaka lesbienne, te, c'est normal. Te tango to calque, to calque ni. Mais to calque mal. To calque mal. Tango to copie ni ni. Ba kope sa mayele. Mizale la na mayele na yo. Uwa na malo baba nkoko batike la biso. L'homme propose, Dieu dispose. Biso to lo baga, Dieu aussi propose, l'homme dispose. Rien n'est impossible à Dieu. Biso to lo baga, il y a des choses impossibles à Dieu. Moi na moi si a deux ans ko bota te ata mo pepe uti na ngambo nini eleki na ngambo nini te po tata keli likolo na se aze motosi ya yambo ya ba principe na ye asala motosi ya yambo ya ba principe na ye asala tata keli likolo na se il y a des choses impossibles à dire moto ko bota manali kite po tata keli likolo na sa kelaka yango bongo moto ko bota manali kite soso pa ko bota mwana te libanda ya liki soko pa fandeli liki te na mikolo batinda ye to ba pesa ye liki ko pola fermentation afin de la galiki na yo tande et permettre kuna formation ya mwana ezala bo alima bo elongo bani
ba principe moindo yambo yambo christianisme ya yambo ba religion importée ya moindo azala ki maître azala ko maîtriser yonso moindo maîtriser ka maya maîtriser mon peuple maîtriser zamba mabele na ye sans concours ya baloposo mosusu tango torobaka moindo wana azala ki première grande puissance c'est-à-dire aleka ki mokili mobimba na économie aleka ki mokili mobimba na armée aleka ki mokili mobimba na politique na technologie yango ba bengi grande puissance mais moto yazala ki grande puissance c'est lobby o yazala ki berceau de l'humanité lobby le loi comme observateur ya mokili bozoba moindo inconscience moindo kozanga moindo biloko bizangi ntine komi epai na biso yoka soit disant bakombelaki biso de fer. Bandeko balandi tolobaka bolandaka biso sans tendance et sans parti pris. Soko kolingolanda ndeko ndombele na tendance ya kozala islamisé okokokate ko comprendre to retenir quelque chose. Soko kolanda ndeko ndombele na tendance christianisé okokokate ko retenir quelque chose. Mais ya motu ya landande kona yo moindo oya zako talisa yo sikawa maye mokobi misala ya 1921 ya tangisaki. Tomo so zwa ki chance te mokolo ne songa nzila bazaki ko tangisa. Te ngande na alaki ngande tango na du note sikawa ngande kona yo na ye na fandi pona lo bana yo. Moindo akomi sans valeur observateur ya mokili mpokaka ayambi babonzambe importé a commis sans valeur moindo azena nzala azepe n'espace na lopango maloni paspalum aloni mbe nzete bota ke lokote makobanda na kosomba ndembi asombi pilipili, asombi tomata, asomba nguba, asomba yonso, asombi pondu. Na mabelo eze soko ti, banzete ya pondo ko sopa maite. Tuwaka na mbulo ya mapamboli, tuwaka na moi ya mapamboli. Te, anti valeur. Soko ya kiko tala ndeko ndombelo kuti tatana yazo, balola mwa mabelati ya matembele. Obi, ah, men ndeko ndombelo ndeko tomona kaina tefe perna, bango fasala kabilama. Mais soko yaki kokuta tata ya ndeko ndombele azeko kokata mwa paspaluma azeko tia mwa ba fololo wana na lopango bi ah oh, mais père ba ndeko ndombele a très civilisé ça montre que amutu moko pena yaki na ba vimo ta la confusion anti valeur bato basala kabilanga bazé sous-estimé bazé négligé bazé biloko sans valeur Moussali, mais tata nina kolinga, mwana na ye bisaye, papa, mobali nanga sa kabilanga. Te azena tina kuta tuna te, ba ektar boni ya balolaka ya ma... Non! Ti ma dessu ma fille. Okoka koloba nanga yonso, tout sauf ça. Ba on ti valeur, komi ba valeur. Mais pa inabango ba cultivateur, ba ze ba toyan tina. Soko ba ningani président bon monaka ba français na France ba cultivateur soko ba ti pion président fa luka fanda na bango asolola na bango te pa ina biso ze secteur négligé il faut que ndakelasi osa l'intellectuel osa la médecine posa la moto ya dina. Ndenge yon soko ki ko zala, epa ya baindo. Soko zeko surtout awe pa ina biso République démocratique à Congo. Soko zeko maîtrise kota ya volteur te, langue française te, ose inutile. Ose moins homme. Oko kyo yeba ko sala ba chaussure. Soko yebi ko komate ose moins homme. Imposition à l'opposé pembe. Moto moindo a komi eloko
na dépendance totale ya loposo pembe. Yango atamika dina bango toze na tango te to calculer. Te logo uti pa mwana ya Maria eze malamu. Eze malamu uti pa mwana Maria. Lelo bozeko mwana babitumba moko komi sese bango ba européen bako bimisa produit ya ba chinois farine wana za lagasoko plastique semoule wana plastique oyo bango balesa biso baloba yango soko chinois koti na mokili wana mais po alandi bango ba yebike ba africain ba perda bonzambe ba koma biloko bizangi ntina batinde la kabiso ba kisi périmé expiré omelikisi e bakisi maladi te contre-expertise egualaka te contre-expertise egualaka te biso tokoliki ya tolobaka ata moto abokolaka ba soso ata moto abokolaka soko bankai ata moto abokolaka soko ba pigeon biso bokola biloko na lamuki na tongo bakoba inanga misato bakufi sans raison lobi le susu na lamuki bakoba imi balé bakufi sans raison te si fo na veye naye ba nanya zeko kota ko kamola bango kingo nanya zeko ya ko boma bango baleye loko nini ya mabe moto mswa pesa bango kasate nga moko na kolukela bango bilei te baze ba kobayi nga moko nde na sombaki ya ngai me etungisi ngai ndenge nini na mikolo mibale na kokina perdre lobi basato bakei lelo ba bale bakei e bakiselinga prudence me botala na bamboka ya Afrika e koma a la coutume moi sa kei kobota zongite moi sa kei kobota yena mwana bakei moi sa kei kobota ya zongi mwana zongite e koma normal personne en parle inconscience te sans référence yango ne songianzi la fumukuzu ke muzala panda na ngola bayei kokoba bongo misala ya 1921 koloba na baindo nini tozonga na barasine na biso tozonga avant 1482 tozonga baindo ya tango wana tokozala baindo bateur ya mokili koeba evolution ya mokili pe ko participer na yango tokomi na tango ya ordinateur ba chinois lelo bazeko kozila ordinateur te uta Europe te tango ya ordinateur bango pe basali ordinateur na ba tokomi na tango soko ya ba laptop soko ya ndenge nini yo tokena ba i7 i combien bango pe basali ya bango a temps réel bazeko kozila te bazeko dépendre te yango message ya nesonga dzila fumukusu ke muzala mpanda na ngola vutuka vana mpambu uvidila tozonga na esika tobungela tobungela esika nini esika toyambaka bonzambe ya bapaya esika tokomaka ba observateur ya mokili besika tokomaka inutile esika tokomaka chose ifie bisalelo biloko bizangi ntina moto aze kobokola bibwela na ye tango bibwele bakomi kokufa kufa moto abandi ko s'inquiéter me baindo baze kokufa lokwa basoso nalandaka bome politique antikwa bolimbisa oze mission nanga ya analyse politique te mais ça fait partout ya réalité ya baindo eze baindo bola muka bato baze kokufa lalo c'est à dire na beni soko olali olamuki yo moko mituni soko lobi lisusu kokio lamuka bati bilei na mesa moto aze kokoka kolia te neteni wana na parti est de la République démocratique ya Congo bakunda galisusu bato na honneur te basala galisusu matanga ya bato te bazeko kokunda bandeko sans nzoto sans mabumu sans ba parti ya nzoto pona nini ba rebelle soko ba def bakokota bakendaki na motu boke bokundi mama na bino sans motu tamo so après 3-4 jours boke kokuta motu ese bandi kopola babuaka ki yango na se ya matiti moko songolo bakokata mwasi ya zemi babimisi fetise
ba keina yango ba ke kobwa ke sika mosusu ba memie sika mosusu ba pesi bato balia ba kati loboko ça passe na mboka ya bato me botala bango epai na bango na zonga kana Charlie Hebdo ba simple journaliste presse écrite ba komi mabe ya islam hein, ba ye ba assassiner bango na ba dirigeant africain ba kenda ko compatir ba lati ba manteau ya noir ba simbani ba ze ko tambola je suis Charlie mo kolonini ba dirigeant ya Afrique soit disant to akapena na union africaine ba sangana ba simbana ba loba je suis béni Benye lati solo ya makila. Ya makila ya bibwelete. Ya makila ya bato. Ya makila ya bakongole. Goma, Ituri. Parti Est la République démocratique ya Congo. Zeko senye. Bon ti valeur. Se rekoni. Biloko epola. Ekota kana République démocratique ya Congo. Te, ça passe. Normal. Normal. Mena tango ya bankoko na biso yambo bakumba Yesu na basanduku soko bilenge babandi ko kufa na mboka mokonzi ya mboka ko convoquer réunion d'urgence elenga kufa ka pamba pamba te po yende liki ya lobby qu'est-ce qui ne va pas bilenge botamboli ndenge nini bato ya mayele bafandi bino bokenda ka bibale nini bosalaki na ebale Bino bokota ka zamba, nini bosala ki na zamba? Bato ya mayele, bokenda boye. Baba leli na tata ke lili kona se. Po nini bilenge bakomi kokufa mingi? Solution ko mona. Wana tango, mokonza zeko zwe pa ya tata ke lili kona se. Lelo bakonzi baze ko dépendre, baze ba marionette ya loposo pembe. Baze na temps ya réflexion. Yango to zeko interpeller même bon mes politiques. Bozé censé bozé obligé à kobatema na spiritualité na bino. Homme politique arabe batama na spiritualité na ina islam na ye. Homme politique asiatique batama na bouddhisme na ye. Homme politique européen batami pe soko na judaïsme na ye soko na franc-maçon na ye. Ya bango. Homme politique africain batami wapi. Tantôt islam, tantôt franc-maçon, tantôt bouddhisme, nulle part. Mais Bolandi Bango, beaucoup même pied de qualité. Bo koti na ba religion na Bango, bo tangi na ba université na Bango, et bo lobi loko la Bango, bo lati loko la Bango, mais bo zé même pas na même pied de qualité. Bango ba zé ko diriger sur Bino, Bango ba zé ko commander sur Bino. Tant que comme à Pana Bango, Bango motivé. Bango motivé. Baza Koloba, Mboka Logo, la France a zé na réserve. Il y a 3000 milliards d'euros. Réserve. Il y a 3000 milliards d'euros. Mboka Logo, la France. ZTT, pétrole T, uranium T, mercure T, Yosua Ibaka. Mboka loko la Belgique, 80 fois. Na République démocratique ya Congo. Te, azena na réserve ya autant de milliards. So kome pa ina biso, budget ya mboka. Li kukuma. Metango, babimisi biso, pays pauvre après Yémen. Mais moi je pense que, ezaki tango yo, banso, ba homme scientifique, ba homme religieux, ba homme politique, banso, tout sangana. Mais qu'est-ce qui fait que ma belle na biso ezé na misolo? Ma belle na biso ndé alimenté, et alimenté, ba mboka yonso ezé lelo, ba grande puissance. Mais ni nezé ko sala biso tout sala ba bola. Te dépendance. To koma ki ba dépendant quand? Tango to yamba ki bonzambe ya bapaya. Tango nini to koma ki? Qu'observer mon kili, n'est-ce qu'à tous à la bacteur, t'es tango to yamba ki bon zambé ya babaye.
tala epai kanye senga kitozwa mokano ya kolobate toti ya mfumuki mbangu na santa mfumuki mbangu ndeli siko ya baindo mfumuki mbangu ndemo lobeli ya baindo reference ye mota kusala bokasi ya bamboka ya baindo bande ko balandi bolanda kibiso lolenge longobani bozongisi matondo na tata kwaku ya kalau image maisha bango nde bazalaki kuna na sima ya matalatala eteni ya montage pe reju final nde kongala nzubu neuf lumière mbote pe bokolongono banzoto na tata mpepe bazalaki pe kuna na sima ya nde kokoko biso tolobi kimia ya mfumuki mbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya sima pona manaka esusu Thank you.